Nyenye. Nyenye. Bomba bomba. Bomba bomba. Na sirisa. Na sukisa. Na sopa. Ba mama, batata, pe bandeko, militante, militant, citoyenne, citoyen. Na bino banso boyamba na ino mbote euti epai na ngai moko. Nyenye. Nyenye. Toyokana malamu. Lokola botelemi awa ba mama batata bandeko. Maso makoleka lelo awa na Kinkole. Mazali makambo matali obele bana ya kini te. Mazali makambo matali bana ya Zaïre Mobimba. Militante, militant, citoyenne, citoyen Mobimba impère na territoire national Mobimba. Binonde bozali ko représenter bango po bosangani wana Kinkole po to solola. Toko solola na kombo ya bana ya Zaïre Mobimba. Toyokani. Ya mibale. Liboso na banda toyokana ndenge toko solola na yango. Nabukela bino lokuta te sanza Mobimba kokangana na Kinkole ko présider comité central ezali likambo monene. Nalobi ko présider e na kati wana bandeko bautaka mokili Mobimba poto wapi audience banda lobi telefone epai mikanda epai lokwa na lobi na bombela bino te bokomona ngai awa mutu ekomi boye yango nazali kosenga toyokana ndenge ya masolo na kosala nini introduction soko balobi na lopoto introduction elibi koloba na kobanda na kolimbola mwa eteni maso na makambo malekaki na comité central matali politique maso malekaki na comité central matali économie finance monnaie maso malekaki na comité central matali côté social ezalela ya bana ya Zaïre commerce makambo ndenge na ndenge emploi mosala ekokoka na moto moko alimbola nyonso te yango nasengi boye soki na bandi nasilisi chapitre politique économique social badetail nyonso na kobakisa nalingi te soki tolongwi na Kinkole abosanaki oyo alobi te esika oyo alekaki obele likolo yango nasangi boye soko nasilisi introduction nalimboli ndambo nakomi na suka otangaki na kati ya bajournaux oyokaki na radio otalaki na télévision ozali na yango na mutu tango na kosilisa elingi koloba te rassemblement esili te tokozongela ndenge tosalaki na juin 85 baoyo balingi toyokana malamu bakoleka awa moko esika oyo balobaki boye naoki malamu te limbola awa balobaki kasi na boyi boye koyela ngai awa nalukaka be namona yo namonaka yo te bo ngai oyo mobali akufi te makambo malekaki na comité central oyo otina mutu yaka na yango otuna nalimbola te soko toyokani te maso lokola maloba maki tosi toyokani na yango nde tokabwani toyokani na kobanda sikoyo bamama batata bandeko na chapitre politique nasi nalobaka mbala moko awa la politique c'est la mère des sciences olinga politique olinga te politique olinga beyo na banda na ndenge nini na chapitre politique ezalaki na biteni mpe mwa mingi mbula oyo ezali koya
1987 mobuko tokama libwa tuku mwambe na sambo tokozala na élection tokozala na anniversaire ya MPR na yango bamama batata bandeko tolobaki ndenge nini makoleka kasi esika esengi na limbola mwa malamu toyokana na yango ezali nini esika ya élection boyokaki commissaire du peuple bazalaka 310 la décision d'état ya comité central bakozala 208 kama mibale na mwambe tina nini nombre ya basiège ezongi moke na tina boye faute na ngai te faute na comité central te ndenge tozali kobota na kati na Zaire ezali somme basali recensement po mbula mitano soko élection ezali liboso ya élection recensement tokomi boni tolongwe na 31 sika oyo nini 3 millions likolo tokomi 34 millions soko 100 combien soko tolandaki obele boye tolobi isusu un commissaire du peuple pour 100 000 habitants tokomi 340 commissaires du peuple et plus eleki ndelo tokola eleki ndelo boyebi mibeko mibimaki babengi yango nini décentralisation elingi koloba badécision mibeko tokamataka maso matali Zaire obe na niveau central ebanda kokita na région sous-région zone collectivité lokola tozali kodécentralize elingi koloba nini makambo matali région au niveau régional avec les assemblées régionales makambo matali sous-région ekiti kuna na ba conseil ya sous-région conseil ya ba zone te kokoma na ba collectivité comme on décentralise bato yo 208 bokopona bango babengi bango comité nini conseil législatif commissaire du peuple bakoyawa bakoya lisusu na ndenge tozali na yango na mikolo oyo rapport de vacances parlementaires pont ekufi kuna bilanga kuna boye magasin kuna boye c'est terminé ça bakoponela biso bato bazali de haute compétence bakoya les grands problèmes internationaux bakoya les grands problèmes économiques bakokenda na ba mission à l'étranger mission parlementaire ba réunion parlementaire pour discuter des grands problèmes internationaux diplomatiques ou autres pour représenter dignement Zaïre makambo ya ba mike matali région assemblée régionale makambo ya ba mike ya ba sous-région oyo etali ba conseil ya sous-région conseil de zone na ba collectivité à ce niveau là bato bokopona bango tala mosala o bakoya kosala okaki na décision mosusu etali makambo wana bapesi susu responsabilité monene d'ailleurs ezali constitutionnel commissaire du peuple bazala kokengela misala oyo mizali kosalema na conseil exécutif bamoni clair te interpellation babengi commissaire du peuple akei kolimbola oyo ezali koleka ndenge nini loba bakoki kosala baquestion ezala oral te seulement te ekoki kosalema par écrit bakomeli ye ya azongisi ekoki te babengisi ye kuna ake kosakola bokolanda yango na radio bokolanda yango na télévision tala ndenge nini balobi commissaire du peuple akoya lobi akoya lisusu te il représente la nation par définition mais soka ye les grands problèmes nationaux internationaux ba mission à l'étranger région batikeli région zone etikali na ba niveau wana tala eloko bokoki koyoka soko balimboleli bino tina nini
bakokoma 208 bakozala lisusu 310 te balinga bakoma 340 et plus yango tozongisi esika wana na niveau politique bamama batata bandeko militant citoyen boyoki nauti kosala département ya sika oyo nati maître Nimi oyo azalaki directeur ya bureau babengi département onini département des droits et libertés du citoyen elingi koloba nini na bandi kolemba te nalembi mosala oyo nazali nango te toyokana malamu kolemba be mikolo miso makambo ndenge moko na mbula elekaki 1985 mobukoto kama libwatu kumwambi na mitano Amnesty International kwa alingi mingi kofunda Zaire na barapor na ye na makambo malekaki na 84 na sanza ya zomi na moko novembre na Moba Amnesty alobi basoda bayokoli bato basoda batungisi bato na Moba babomi bato na Moba tosali démenti kasi esukaki ndenge wana te boyokaki réunion moko na président qui a conseil exécutif na ordonné enquête même ata Amnesty afunda kabila alobaka bakambo pamba qui sont des faussetés nalingi nano enquête humilité na zui rapport évidemment nyonso Amnesty International il faut être honnête lorsqu'on dirige maso mazalaki lokuta te soko tolobi te 90% ezalaki ba fausseté il y avait au moins 10% de vérité elekaki ndenge nini lokola tomeseni tango mingi mbala mingi tozali koboma na bekati na biso basoda bakomi na Moba règlement de compte kati ya bana ya Zaire soko ye na moninga bazalaki na kobunda na makambo ya baparcele balupango bandako makelele ya bafamille bazali kolakisa oyo tala rebelle wana or qui n'est pas rebelle bazali kolakisa na basoda bati mobulu na kati na mutu na basoda nzokande ezalaki nini règlement de compte makambo bakomite na poto kuna na Londres esika nani Amnesty azalaka tango na moni na rapport oyo basaili ngai après soko 3-4 mois d'enquête na ti makambo na mutu yango tina oyo na kamati décision département oyo ezali chargé des droits et libertés du citoyen elingi koloba nini na 1977 nasalaki na banza le 1er juillet nasele discours moko monene nalobaki na lopoto boye tosala eloko moko ezala l'œil du peuple département oyo ezali batite bakenda kofunda bato te non département oyo ezali département ya barenseignement lokola ba AND ezali mosala na yango te batieli bino yango te bofunda bato bokenda kopesa barenseignement non na kati na constitution on parle des droits et liberté pour le citoyen zaïrois soko omoni okei na tribunal omoni te ozalaki na raison basai lokola bamongo balobaka injustice me abengaka yango bokila lokundo kenda okokenda wapi bopesa na ino ata sanza mibale pamba na maître Nimi à s'organiser lokola Kinshasa awa na kubanza zone moko po il faut apona nano ba citoyen yo bango moko pe bazali honnête pona kosala mosalo ezali pona Kinshasa te Zaire mobimba akozala na ba représentant omoni yo zali citoyen
soldat, gendarme, pour ete akengela yo, bafutaka ye mpo akengela yo, bafutaka ye mpo abatela yo, atiki kobatela yo, abandi konyokola yo. Luka manso témoin yala. Yoka ngai malamu. Nyenye oyebi te na zone ya Lemba, na zone ya Lemba, représentant ya maître Nimi azalaka bana département na batangeli yo lopango yango kenda koyebisa. Ozali na zone ya Kinshasa kenda koyebisa bokoyoka yango bakutalisa bino bato oyo moko zone boye awa okei na zone moto bati ye kuna préposé ayamba yo mwana aboti okei kokomisa ye na buku madeso ya bana abwe kenda koyebisa bati ye mpo na madeso ya bana te bati ye kosalisa nyenye bato ndenge wana kenda koyebisa toyokaki mokonzi alobaki boye na Kinkole ngai oyo nakei kuna tala makambo yango oyo bakei kokontrole ezali exa oyo nayeba koyoka be na mokolo yango to ntongo etani azali pembeni bakosambisa ye mauvais fonctionnaire mauvais agent kenda pembeni boloko ye oyo yo na kati wo tolembi na bamakambo ndenge wana basambisi yo na justice département yo ezali droits et citoyens droits et libertés ya citoyen ezali mpona kokataka bamakambo te ezali mpona kokontrole bajuge te kasi soko omoni te ozali lese makambo na yo bakati malamu te maître Nimi ye moko mpe azali moto ya droit azali juriste kenda kuna tala bakati makambo na ngai boye na boye na boye mbala mosusu akopesa o conseil abi te olongi na esika wana te soko amoni olongi akoyebisa ngai yango mokanda mokei epai ya président ya conseil judiciaire ye akobengisa bajuge oyo basali makambo oyo bokataki ndenge nini ezalaki ndenge nini mpo soko olongi olonga injustice elongwa na kati na Zaire omoni te banyokoli yo orke babatelaka yo batiki kobatela yo banyokoli yo batungisi yo yebisa yango tokoluka na mwa mikolo oyo ata avant 6 mois 1 an soldat nyonso gendarme nyonso akotambola matricule na ye na likolo na tolo na ye nyenye moto azangi matricule abima na kante yoka ngai malamu oyo akozanga matricule avant 6 mois akoki kobima na kante tant que azali na numero na ye na tolo te atumoli makambo batumola ye kasi bamama batata bandeko nalobi boye basoda bazali bakengeli bazali babateli nalobi te batata mabima kofundana non moto na moto ayeba mosala na ye oyo bati ye asala oyo basengi ye asala batela mosala na kobatela kengela mosala na kokengela otika oyo okenda nzela mosusu ozali na zone ozali na parquet ozali na mosala nyonso leta ati ozali na usine otiki bamakambo nyonso okomi na mbilinga mpona kotungisa basitoyen moto amoni te batungisi ye ayebi te kobanda mokolo na sakolaki lobi département pour charger na défense ya droit liberté ya basitoyen eyali moto nyonso azala kimia Zaire oyo alingi kotambola te ntongo etana na ye na nzela tika ye atambola te ntongo etana na ye lokola alingi nyenye toyokana malamu nyenye na chapitre politique na esika oyo wana ya département oyo moto oyo aoki malamu te
Tango na kosilisa akoyawa atuna lisusu na kozongela. Na chapitre politique, lokola na lobaki awa na juin 85, il y a 1 an et 4 mois. Mbula na Sanzamine. Chapitre politique, makambo matali tribalisme. Ozali moluba, olingi obele moluba. Ozali mongwandi, olingi obele mongwandi. Ozali mokongo, olingi obele mokongo. Mboka oyo tolingi ndenge wana te. MPR eboyi makambo wana. Na lobaki yango. Lokola tokomaki na comité central. Makambo ya tribalisme mazungi. Ebimi na kati na document. Tokosala ndenge nini po esuka. Lobi lokola na kozala na réunion ya Yambo. Na ba commissaire d'état na Mongaliema. Na inoto décidé te me kozala boye. Na kopesa sanza mibale. Novembre, décembre. Na banso bazali ba responsable politique. Oza la commissaire d'état, secrétaire d'état. Oza la PDG na ba société. Oza la bipai binso. Entreprise d'état bipai na 2 mois pour que chacun se mette en règle. Telingi koloba. Et pas yo vandi cabinet na yo. Ozali ngombe. Bangombe bale kami balete. Nye. Novembre, décembre, qui a ordre. Naloba Kiango depuis juin 85. Na zongeli yango na juin 86. Na zongeli yango lelo. Yo zali mutu makas, olingo bele tribalisme, boyokaki na ba décision d'état ya comité central. Balobi nini? Ba condamné agissement wana. Ba condamné. Na lopoto pe babengi yango lisusu ya makombo moko ya makasi pe batiaki yango na document ya comité central. Népotisme. Elingi koloba bati yo na esika ekomi nde lokola eloko ya famille na yo. Ezali lisusu ya l'état te ekomi ya yo okamati mboka mobimba ya famille oti penepene na yo obosani de tozali na unité. Bureau politique boyokaki rôle na yango. Conseil législatif boyokaki mpe ndenge balimbwelaki oyo ayoki malamu te bakei kocontrôle yo a partir na janvier. Penepene na yo oti to directeur financier, directeur ya personnel, administratif, banini kabila na yo bato mibale. D'accord. Bakomi misato, vous êtes dedans. Commission parlementaire bakokotela yo. À partir de janvier, il en sera ainsi. Je suis fatigué. Nalobi, nalembi. Nazali kotanga kuna au Zaïre, plus rien ne sera comme avant. Ezali slogan tech. Et cause à la décision à partir de janvier, je laisse les gens travailler librement, remettre de l'ordre dans la maison. Teningi koloba, ndenge nalobi awa, bakoteli yo. Obimisi cabinet na mobimba, obimisi tout ça. Ozali moto ya région boy bale kami balete. Mi bale, d'accord. Bale ki mi bale, c'est du tribalisme dehors. À partir de janvier, il en sera ainsi. Ba maman batata bandeko. Ba maman batata bandeko. Nalobaka. Ponalingi, responsable politique, moko pene pene nangai, je prêche par l'exemple. Il faut que chaque responsable qui m'entoure prêche lui aussi à son tour par l'exemple. Directeur Nimi, a commis un département, il y a, ils allaient charger des droits et rester une liberté du citoyen. Dans le Bakawa. Bon, azali intellectuel zaïrois, natiki ye penepenangai, mbula liboa na sanga mwamba. Surtout comme qui na février, a commis mbula zomi penepenangai. Outi na bas zaïr, mais azali intellectuel zaïrois, ça ne m'a pas dérangé.
secret nini nazalaka na yango nakamati doyen ya faculté ya droit ya université ya Kinshasa Kasai Oriental Moluba natie na nsima na ye telefone ebandaki oti Moluba ngabi we nye nalobaki bomba mabe obe nazongi na ndako telefone lobi na tongo telefone oyebi te ye doyen ya faculté ya droit na abe oyo azalaka na campus oyo azali aumônier kombo na ye soko mbika ye soko nani bazalaka bato ya UDPS ngalobi quel UDPS ça n'existe pas chez moi abi me okondima ngalobi me soko nye moto azali koloba na ngai na lopoto natali montre ezalaki soko 8h moins combien ngabi s'il est UDPS dans moins de 3 heures il sera exorcisé elingi koloba nini exorcisme elingi koloba ata makambo ozoloba ya solo akoya ntango akokata seleka c'est ça akoloba nini je jure fidélité au président fondateur de l'UDPS non au président fondateur du MPR voilà c'est terminé ezala ya solo elongoyi na nzoto na elongo pamba te bamama batata bandeko responsabilité tozali na yango ezali na danger monene bokomona ngai navandaka mosala ntango mosusu okomona 2 heures na kosimba crayon te stylo te kasa te dossier te obele examen de conscience nzambe ati ngai ezairwa ye moko ayebi ntina nini olie ete nazala moluba nazala mokongo nazala motetela ake kotia ngai epai na bamingwani bana ya zairi bati ngai confiance nazala likolo na bango je ne peux pas être chef de tribu je ne peux pas soko naningi chef de tribu nazongi epai na bamingwandi parmi les bangwandi danser chanter comme eux yo mpe landa exemple ya mokonzi oyo apesi yo confiance ati yo il condamne le tribalisme il condamne le régionalisme bon nimi azalaki penepene na ngai ye moko te azalaki na citoyen Chinza azali professeur ya théorie monitaire mais lobi nakobimisa lisusu oyo loba nini bamama batata bandeko Moluba, Mokong, ça ne me regarde pas, ça ne me concerne pas. Naloba kiawa. Nakozongela yango. Soki moto moko ameki koloba na bino, tango Mobutu akomi na Mongaliema, batu banso ya kutaki bazali bayombe abengani bango, Luvunu. Moto mokote bakosala yo mabe okeba bako empoisonné bon depuis 65 tozali lelo na 86 21 ans oyo natelemi moto baempoisonné yazalaka lokwa nga nazali je suis en vie bango moko bamoni te il se conduit en chef oyo avandi te pension na ye ekomi maître Peta akomaki na pension kala azali moyombe alinga akenda na boyi tikala be wana te miso na ekomi mwa mobulu amona lisusu malamu te napesi ye nzela akamati pension kala soko na 72 natiki ye lisusu te soko 8 ans nsima na pension azali komona lisusu malamu te nabi allez vous reposer azali moyombe ça ne me dérange pas ti nezali kodéranger bandeko basusu je ne comprends pas
Je ne comprends vraiment pas. Alors, Sikoyo est commis Mibeko. Novembre, décembre, de l'ordre. Janvier, commission parlementaire. Entreprise d'État. Département. C'est dans leur prérogative. Batala. Dis, Mokonzi Alobaki, Bayombe bali kami balite. Bakongo bali kami balite. Awa bali, Batandu bali kami balite. Allez, il est kimi balé. Rapport y est pas inangai. Vous ne méritez plus ma confiance. Terminé. To komi nandenge wana. Pour permettre qu'aux Zaïre, plus rien ne soit comme avant. Nati kanano chapitre politique, beaucoup de ba mituna mingi mingi, chapitre monene oye kamatela biso sanza mobimba, ezalaki chapitre économique. Na esiko oyo ba mama batata bandeko na lingi toyokana malamu penza. Comité central esanganaki pona kosala procès ya Fonds monétaire international te. Comité central esanganaki pona kosala examen, analyse ya situation économique, financière, monétaire ya Zaïre. Mbula mine rigueur, mbula mine austérité. Tozali kokenda wapi? Biso bana ya Zaïre, mboka na biso République du Zaïre, ezali kokenda wapi? Est-ce qu'on progresse? Est-ce que la situation stagne? Au lieu de tout kenda na iboso, tozali kosala esika moko be boluka basoto baloka marquer les pas. Tozali kozonga sima. Tala raison pour tosangana kina yango sanza mobimba. Pe sanza mobimba oyo ezalaki facile te. Bakonzi na bino bomoni awa ndenge nalobaki na mokolo ya misato na palais du peuple. Mokolo tosukisaki lingomba wana. Ezalaki facile te ndenge nini. Mais okomona bato mibale bakoloba lokola balingi nde basimbana. Or que balingi kosimbana te, liboso na ngai bakoki kosimbana te, ezali nini chaleur. Moto na moto azali na point de vue na ye, azali kobimisa yango, boninga amoni ezali boye te, ezalaka boye te, bazali ko se contredire. Bomonaki nasalaki na palais du peuple, nakamata identité na ngai bu malem. Kitisa mongongo. Oyo to mama to tata linga koloba makati ngabi kitisa malem. Tozali koswana te, toyokana kaka. Po ezalaki ndongo. Tokendai kosangana pona kosala procès ya Fonds monétaire international te. Biso mbutu tosalaka Fonds monétaire international te. Ezali ba financier, ba économistes occidentaux après la guerre, basangana ki na États-Unis, na mboka moko kuna soko bread and nini wana na ikombo malamu na mutu te basali yango. Biso tokotisi nde nzoto kokotisa po tomona clair dans la gestion économique du pays. Biso nde tosengaki na Fonds monétaire tomikotisa. Moto azali kosigner ba document babengi lettre d'intention ezali ngai pour engager la République du Zaïre. Moto mosusu te ngai oyo na telemi. Tosali analyse détail par détail. Tolobi budget po ebongisa mboka talanzela. Économie po ebonga talanzela. Finance na ba recette na makamumas po ebonga talanzela. Décision d'État, directive, et na chapeau batiaki nini déclaration ya comité central. Tinanini décision d'État, tinanini directive. Nzela otobandaki ba mama batata bandeko. E kotisi biso lokola balobaka na lingala ya basoda na bokoso. Ndenge nini? 1983, Mobukoto Kamali Bouatou Mwambe na Misato, Mobimba. 1984, Mobukoto Kamali Bouatou Mwambe na Mine.
1985, Mobukoto Kamalibwa Tukumwambe Namitan. 1986, etikali sanza na ndambo esila, Koto Kamalibwa Tukumwambe na Motoba, sacrifice, privation, rigueur, austérité. Elingi koloba, mbongo ekoki ozwa esalisa yo mwa moke mwa mikolo, ezali oyo ekoki na yo te. Mbongo esi tikali moke, biloko olingi okenda kosomba po olia yo mwasi bana to yo mobali bana, biloko talo eza kokenda be likolo, eza kokenda be likolo. Okamata bus talo ebuti, okamata taxi talo ebuti. On ne sait plus de quel côté se mettre sa tête. Otia mutu epai wapi. Mbula mine, rigueur, austérité, privation. Yango to sali analyse. Tomoni na analyse oyo boye. Le constat. Et le résultat ni to zui tomoni na analyse oyo. Le Zaïre, notre pays, qui s'attendait, pour tout Zaïre, tout ça, 4 années de rigueur, suivant les promesses faites au Zaïre, nous allions devenir importateurs de capitaux. Confiance et zongi, crédibilité à Zaïre sur le plan international et zongi, ben, les capitaux allaient venir renforcer la situation, la position du Zaïre. Par investissement, par usine à Sika, société à Sika, et Tambola, et Pesa Batumosala, Batuba Vanda na Esengo na Boboto. Non, c'était le contraire. Zaïre n'est comme exportateur de capitaux. Quelle est la différence? Importateur de capitaux, de Viso Tozaïna Yango, eh bien, nous envoyons chez les riches plus que ce que les riches nous donnent pour la dette extérieure. Pendant 4 ans, les riches ont reçu du Zaïre plus que ce que eux, riches, nous donnent. Constat, oyo, bamoni yango na comité central one. Est-ce qu'on peut accepter qu'un pays jeune qui s'équipe, qui est en voie de développement local à Zaïre, et pesa ba riche plus que oyo ba riche bazali ko pesa bango? Soko bato ya comité central bazali ba conscience, bato bazali na conscience na bango. Et ils en ont. Si ce sont des patriotes, des nationalistes, et ils le sont, documents sur Bimi, ça prouve que ce sont des nationalistes. Devant ce constat, balobi non, tokoki ko continuer lisusu na ndenge oyo wana te. Yango yo ba bimisi ba document qui concerne le Zaïre, qui permet aux documents qui permet aux responsables zaïrois de dire aux autres, aux partenaires du Zaïre, regardez le constat. Sur base de ce constat, pendant qu'on fout à Nyongo Nabiso, budget 20%, et les Kalisousoute. Recettes, au Mbongo, Tozwakaba, francs belges, dollars, livres, nini, et les Kalisousoute 10%. Bakamati position parce que ils allaient scandale. Que pays jeune et pesa plus nabariche malgré les promesses faites. Et Ezouaka moins. Pendant ce temps, ingérence dans nos affaires. Au Salaboué, Abouité, et commis espèce de recolonisation. Nous avons dit non. Nous sommes et nous restons souverains. Mibeko Nabiso, ils allaient respecter comme nous respectons les Mibeko des autres. Talatino yoba décision ebimi et na chapitre ya économie wana
décision, ba mesure elandi, makambo maso na uti koloba na ba budget na banini ezali nini. Okomona un Zaïrois. Azali licencié en sciences économiques. Et il est déjà arrivé que moto yenae basilisa qui sont à l'université libre de Bruxelles, tona Louvain, mokolo moko, aye kokuta ye na Zaïre. Même promotion, Oyazali kokuta na Bruxelles, na poto aye, il est conseiller. Oyazali awa, agent soko ya 3e classe, soko ya bamanda. Nazali na ba titre oignon sur la mututa. Mutuna baki na bino essayer kilo. Même promotion, il est conseiller, l'autre sous-fif. À cause de la devise, à cause de la Zaïre, loger, véhiculer, piscine. Transport aérien, aller-retour. Basali examen dans makambo dans comité central. Est-ce à dire que Tolingi sous ba technicien, ba conseiller? Non. Mais elle est candelo te. Biloko mingi talo. Comité central et ça l'examen, il y a la structure des prix. Tinanini, essence et les cacatalo. Tinanini, soukali et les cacatalo. Tinanini, farino basaka na mapa et les cacatalo. Na kati ya structure des prix oyo, comme na société moko na Zaïre, 4 expatriés, mindele minei, bazaïro a soko 1200, 1400, et les 4 touche 8 fois plus que les 1200 Zaïrois. Tosali examine la structure. En conclusion, balobinini na comité central. Le Zaïre est et reste un pays ouvert. Oyalingi Kouya, il est le bienvenu. Mais comité central esengi liste mobimba banda universitaire ya yambote na mbulo tozali na yango liste nani azali na mosala nani azalaka na mosala te soko bengisi mondele olobi aya kozala chef comptable tokotuna pe yo est-ce que au Zaïre on ne peut vraiment pas trouver un chef comptable directeur et personnel Moutasali licence na sciences administratives na kat na Zaïre, il chôme, il ne peut pas être directeur du personnel. Et avant c'est quoi ton dima tokota la soko zaïrois azalité. Parce que citoyen militant au commune en France, au commune en Belgique, une société américaine qui s'installe en Belgique, qui s'installe en France. Et sali branche nae succursale nae wana comme on a PDG ce qu'on a France azali français PDG ce qu'on a Belgique azali belge mais ce qu'on awa ou bien on trouve que tous na ba compétence mingite je trouve qu'il y en a beaucoup au lobby na oki mama kabango zo tanga ba titre ya ba commissaire d'état ça m'a effrayé donc ezalo be ba o ba poni bango ba commissaire d'état tout secrétaire d'état bazali est belé. À partir de maintenant, nous poserons des questions. Directeur du personnel. Au comment on a mondele mon sous-azo tambour na Motorola, azali mokonzi a protocole na ba société. Est-ce qu'un Zaïrois n'est pas capable d'être moto à protocole dans une société, une entreprise privée? C'est ça la question. Et la question que nous posons et que nous nous posons, eh bien, qu'on ne dise pas qu'il s'agit là de la xénophobie, d'être commis par raciste, par anti-blanc, anti-ceci. On ne l'a jamais été, on ne l'est pas, on ne le sera jamais. Mais le problème est posé.
avant d'engager mon paya, tu es battu sur le Zaïrois, base, na base, tu es na liste. Oyo, akoui kosala mosala wana te. Tia yenano meka. Sur quoi il se révèle incompétent, tiens de konai. Voilà mosala tolobi. Commerce. Commerce, na banga makambo mazali mabale. Petit commerce. Est-ce que le Kolatozali, les logs, d'après le dernier recensement, plus de 34 millions. Na 34 millions, yo. Est-ce que Ndimami, le Kola, constat basali na comité central, et koki kondimamate na petit commerce. Mopaya utate, to na Liban, to na wapi a s'installer na Zaïre, pour na kote ki sa cigarette, pour na kote ki sa mouchoir de poche, pour na kote ki sa bilokota lokota otomona na kanaba nzela. Ce n'est pas possible. Tolobi Oyo, c'est aux Zaïrois à le faire. Ce qui ne veut pas dire que ceux qui le font aujourd'hui seront chassés du Zaïre. Non. Tolobi Boy et Souki. À partir de maintenant, le petit commerce est salimana ba Zaïrois. Bawe bazali kosala, tokota ndengenini bakoti. Po tozalambo ya kubengana kabato. Non. Je ne suis pas d'accord. Nalingi Zaïre zala mboka ya discipline, mboka ya ordre, mboka ya paix. Ko déranger motote. Mais ordre ezala lokola ezala kapé pa na baninga ba partenaire na biso. Ce qui se fait chez eux, eh bien, ça doit se faire ici chez nous. Ce qui ne se fait pas chez eux, et que ko salima na biso awate. Makambo ya ba banque. Orientation en matière économique, décision Nini Comité central depuis quelques années déjà Kamataki. Libéralisme économique. L'option reste le libéralisme économique. Car si le expression baloba qui n'a la décision du comité central, libéralisme sauvage. Aujourd'hui où je vous parle, au commune en France, la libéralisation des prix n'est pas encore totale. Un pays jeune qui s'organise, 25 années à peine, 26 années à peine et indépendance, libéralisation totale, pas de contrôle des prix et tout ça. Soukaliawa, Talweleki, Soukalekuta na Zambie, Komiawa, 3 fois moins cher que le sucre du Zaïre. Pour la structure des prix. Et on ne peut pas contrôler. Laisser aller, laisser faire. On reste dans le libéralisme, mais tout le monde en a clair. Et c'est la même boucle. Nous avons géré pendant 4 ans la crise. Bayelinga Makambuya, politique pétrolière. Ah, les maisons mères des sociétés pétrolières, Nini Bazarina Zaïre Awa, Bokomon à partir en juin de l'année passée, Bakoya na Bambongo, Bakosala Boy. C'était de la blague. Baïté, Bissonde, tout ça, comme on a passé ici. Et les décisions d'État, les directives du comité central ne sont dirigées contre personne et visées mototé. Et Taliban et Zaïre, à cause de nos souffrances, à cause de nos difficultés, voici les conclusions que nous tirons sous forme de constat de cette situation. Tala Elokonini et Salemi. Commerce Lissoussou, Tolobi Boye. Nakati na Mosala ya l'État. Longola bato bazali na comité central. Longola bato bazali ba parlementaire. Pambate bango l'État futaka bango mpongo te ya basanza te bazwaka nini indemnité pour na mosala ya représentation bazali kosala. Kasi yo zali fonctionnaire au cadre ya administration.
cadre supérieur ya l'État. Lokola Yesu alobaki na kati na évangile na ye, nul ne peut servir deux maîtres. L'État epai ozali kosalisa ye. Commerce na yo epai yo commerçant. Eboyami. À partir de maintenant, moto na moto apona topekisi moto te. Olingi kosala commerce, ozali citoyen libre dans un pays libre, indépendant, souverain. Sala commerce, tika mosala ya l'État. Kasi ozala na kati ya mosala na l'État, titre monene ya l'État, sous couvert ya titre wana, osalaka commerce, osalaka ba lutte, makambo ya influence, tout ça, epekisami, eboyami. Ou le commerce, vous êtes commerçant, ou la fonction publique, vous allez agent public et à l'État, ça la mosala et à l'État. Conclusion na yango nini, le commerce au commerçant. Commerce, tikela bato, bazali, bafutaka bapantate na bango, basala commerce. Ou y a l'État, vous allez agent, tikala agent, y a l'État. Commerce etali yo te. Tozali koyoka na malamu na makambo naza koloba. Eh bien, bureau politique, ils ont un rôle de contrôle. Conseil exécutif, parlement, ils ont un rôle de contrôle. Lobby, aucun d'accord, c'est ma femme. Bon, votre femme, Azune et Mbongo pour la commerce et pas wapi. Les alliés, yo. Soukola maboko longola nzoto na yango, ou bien sala mokanda na yo, sur base de tout ce qu'a dit le président fondateur lors de son rassemblement populaire de Kinkole ce dimanche 2 novembre, eh bien, je préfère faire le commerce. Veuillez agréer au signé. Ce qui boite, Tolobinini, plus rien ne sera qu'avant, comme avant. Et ni Kolobani. Mbala mingi tokenda liboso na ba décision tozongi sima soko to décider ekozala lokola ezalaka mikolo nyonso mbala oyo application stricte elingi koloba nini topesa ngai mwa ntango sanza etikali mibale mbula oyo esila nsima na sanza mitano na ndambo le 24 juin elingi koloba nsima na sanza sambo na ndambo tokutana obeawa na Kinkole bokotuna nga be bamituna mais entre temps tosambela be nzambe bino mpe bosambelaka nazala na nzoto makasi tokokutana nawa nakopesa lisusu bele baréponse eloko nini tosali lisusu makambo oyo matali bambongo économie pardon tomoni boye ordre de mission oyo bakonzi bazali kotia maboko kotinda ba fonctionnaire commissaire d'état secrétaire d'état na étranger sikoyo okomona ba cadre mingi batiki Air Zaïre akotina ba compagnie étrangère bakokitisa ye na Genève bakokitisa ye na Paris bakokitisa ye na Francfort bakokitisa ye lelo na Londres epai na bipai Air Zaïre et ceux qui voyagent aux frais de l'État zaïrois, la compagnie étrangère. À partir d'aujourd'hui, on a Katia, directive, décision directive, il y a comité central. Abou, aux alliés citoyens libres. Bongo ya yo, oyali benga. Kota na Suissaire, kota na Sapena, kota na oyo lingi, mbongo ya l'État Air Zaïre. Toyokani na esikoyo, olingi maswa CMZ, les États-Unis, la première puissance financière. Je ne suis pas là pour faire la propagande d'un État donné. Mbongo eleka bango na ba milliards de dollars, yo fonctionnaire ya États-Unis au belle ligne américaine. Ce que c'est mbongo ya État américain. Et biso Zaïre, mbongo te, tous allez comme on a passé, et yo allez enrichir ma compagnie étrangère
des pays riches. Ça, là, yango na mbongo na yo. Je n'ai pas dit que tous Zaïrois voyagent par Air Zaïre. Je n'ai pas dit ça. Tout Zaïrois prend n'importe quelle ligne aérienne de son choix lorsqu'il s'agit de l'argent venant de sa poche, de sa caisse, de la banque où il est client. Lorsqu'il s'agit de l'argent de l'État zaïrois, Air Zaïre, CMZ, c'est clair comme l'eau de roche. Qu'on n'aille pas interpréter ma pensée d'une manière fantaisiste à l'objet zaïrois, non. Vous allez maman commerçante, vous allez pour qu'elle n'ait pas eu lingui avec ton argent, la ligne de votre choix. Bongo ya l'État, terminé, société nationale. Les choses sont claires. Et c'est comme mon sous tozali na yango yango tolobaki boye na Kinshasa awa sokoke oleki ndako na ngai kuna likolo na mai okiti okuta usine monene ya CPA ezali kosala wax okomi awa na Utexco bazali kosala wax usine on atindaka basala kuna na Kisangani Soteski ezali kosala ba wax de très bonne qualité. La maman bazali kotika yango et bazali kosala expérience oyo ezali kotalisa te mayele makoli na ino mingi epai na biso te. Wax oyo ekobima na babalwa awa na CPA ekei na étranger zaïrois akosomba mama zaïrois akosomba azongiseli biso yango na kati na Zaïre akotanga ata tikuna na se oyo nzela batikaka pembeni na bilamba wana CPA atala te abi euti na étranger wax ya malamu or ke euti na Zaïre ekei kuna akotiseli biso yango tolingi komeka boye bamama ata bosiliki mais ekozala décision ya makasi. Novembre, décembre, ba wax hollandais, ba wax yanini, Mobutu est d'accord. À partir du 1er janvier, Soukouamboula à 87, Naboui. Tola Taneino, Oyo ya Zaïre. Nyen, na ebite, ba mama ba kosirika, kasi, ekozala makambo ya mabete tokolata wax oyo ya Zaïre CPA Utexco Soteski à partir du 1er janvier wax étranger na Zaïre lisusu te devise ezali kobeba mingi devise ezali kobeba mingi ba wax étranger etondeli ba mama bolata yango te enzuluka pe na ino oyo ya biso tozali kosala awa ben oyokaki appel à la mobilisation tokolo na coton mingi usine awa esala na yango babilamba wax ebele ezanga te et les usines tournent à 40%, tolinge tourner à 100% na coton tokolona na Zaïre bokaki te comité central epesi mbula mitano na conseil exécutif makambo ya babilanga tolona tolia masangu loso sukali tout ça eh ben ekozala pe bacoton po basala nango bilamba po société mingi bazali kosalela biso mayele balobi tout est libéralisé. On ne peut plus cultiver le coton au Zaïre, il faut importer. Tolobi, non. Coton ya Zaïre, kosana bilamba ya Zaïre. Mafuta bandi kotula minga wana kati na Zaïre, on commence à importer l'huile de palme pour le Zaïre. Or qu'avant l'indépendance, le Zaïre était deuxième
importateur. Et tondi mingi awa parce que libéralisation, tripotage ezalaka mingi na ba importation, ikeleve mafuta ya Zaïre pour na bana ya Zaïre. Libéralisation et kozala sauvage te. Libéralisation et kozala contrôler. Lingi kolobate to le bana salaboy. Non. Mafuta ya mbila o ya bana ya Zaïre. Coton cultivé au Zaïre. Nzambe alakisi ngai biso bayindo tozali bawungu ya mindele te. Tango yangoyo ya koboya ba eklezia wana esengeli toyinga mpiko biso na biso. Mwana oyo namoni azali na milemo mabe. Bato mibale ya makasi pe ya nzunzu po ete na banda kotinda bango. Kimpavita, biso tobunda bitumba ya makasi, tobunda bitumba ya Shaka Zulu, toniata makala na makolo. Kasi pona mosala ya Nzambe ya mpungu, tokokende bisika nyonso. Ombi ya mpungu na nzela ya Kimpavita. Konzi, alingi pe toyokana po tobundisa mindele yango wana. Yo. Ebandi liboma. Olingi otelemela mindele. O ndundu ya biso. Otelemela yango. Yo. Fanda. Souhaitez-vous, mes chers amis, pour le cas de Kimpa? Exécutez-la! Dans tes mains, c'est Papa, mon Nzamba mpungu oyo abotami azali mwana ya elaka atondisami na nguya mingi. Kutikala na mwasi nanga. ya mwasi na yo na boyi nakolenga ye. Makambo yango ekokisama na ndimi. Biti moindo outi wapi boizoleka kibode ndeti nauti kokangela bana na nga zombo mpo libatisi na bango eyali lobi boye te nareka te vraimen. Etongo elamu wali matanga eleleli nini wana moto akufi na mboka lamuka na kombo ya Nzambe ya mpungu lamuka Naza wapi? Uzaki ma Ok, en tout cas, mbote mingi bandeko na biso. Toza na message oyo biso ba combattant ya na kati ya UK. Tongo ti de la biso tout message dozali nango.
message na biso ezoko basé vraiment à plus na biso ba résistant biso ba combattant vraiment ba combattant nyonso bisika bozali na 5 continents to pesa kabino lungonya pe bravo to encourager kabino toujours na kati ya résistance pe na kati ya combat to zali kamoko oyo biso to bombi po bandeko na biso banso bazali na kati ya monde to kanisa na bandeko yoso to zali na kati ya UK to bino to tin neblo message oyo to zali na yango message to zali yango oyo to pesa bino bandeko na biso message ezali boye to bengisi bandeko na biso banso o bazali libanda na kati ya Grande-Bretagne to bengi pe bandeko oyo bazali na kati ya Grande-Bretagne oyo yebi azalaka combattant résistant azalaka na Hong azalaka na Japon azali na Chine azali partout na monde to bengisi bino na date na sanza oyo to bengisa bino na 5 continents oyo esika ba Congolais bazali bango nyonso to bengi na date oyo boye na sanza ya Motoba 6e mois le 14 to sengi bandeko nyonso bisika bozali bobengana ba numéro ya téléphone ekoleka wana pour na contact soki bozala besoin de contact pour na biso to pisa bidom oyo to bomeli bino contact ezali wana bobenga ezali ba mwa bakabo ebele musu bazala ba passeport na bango bakozo moya ko katisa mbara moko musu bazala mwa quelque part bo makabo ezali bobenga na numéro oyo bokozo suti na bino eloko to beti sete eloko to zali ko benga na bino boko kutango awa na kati ya Londres na kanisa banato bandi résistance na kati ya UK banato bandi résistance na kati ya Grande-Bretagne bakoko balobi pe to benga pe bino bozali bana bomona pe biso oyo tozala na kati bino banso toponi te na mboka nyonso na 5 continents toponi te tolobi oyo kingandi oyo kingandi oyo kingandi te na 6e mois le 14 batu nyonso boya baboko polele oyo biso ba résistant ba combattant na kati ya Grande-Bretagne tokoyamba bino. Je pense que nous avons un message à Mouké, il y a coupé Sabino, il est là coupé Sabino Bakombo, vous avez déjà coupé Sabino message, gérant Gando de crocodile. Na bolingo ya Congo, na bolingo ya Mboka na biso, na oyo prophète de Psati Kari biso alobaki na biso ke balo bazali libanda, vuluzi kimbangu, alobaki balo bazali libanda, zali bino ba messager oyo, bozali banda bino yo surtout. To bengi bino na 6e mois le 14, ozali na passeport non rapide yaka tokoyamba yo. Bisika surtout akei kozala kitoko pe masolo pe kozala ya kitoko pe jakasi toko pe l'espoir boko ya kitoko parce que libération ya Congo ezali kalate de tozoko sangana bo tozoko benga bino po to yebitina boya bino nyonso tout to répéter koloba ba contact ezali po soko yebi combattant oya solo na kati ya Grande-Bretagne benga ye akoyebisa yo le 14 à 6e mois bino banso boya na kati ya Grande-Bretagne place tu passes à une place après ce que tu as. Mais le 14, 6e mois, le numéro de téléphone est à Lekawana, combo pesa à Lekawana, Bobenga, tu as la Katia Grande-Bretagne. On les a dit message à combattant, résistant, la Katia Grande-Bretagne, message à passer bino yangoala. Merci, et c'est à bidon au bundeli mounene, gérant Gando le crocodile. Ingeta. Yale mobutwe yala mwana mama ye mobutwe yale Sakura ki kwa maya bana zaidi
mobutu ye